Lokola tosili kobondela lingi kolobaki na nzambe pe autorize ya moka tosili koyamba kople na biso ya lelo na butu. Yango sikoyo tokomi na ngonga koresevoir bakado baoyo bamemeli bamarie bakado ça ne sera pas des ordres. Tokobanda liboso na baami ma connaissance ya couple. Malembe, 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 malembe. Yuri! Ouais! Malembe, malembe. Massa, machi, palma, praesi, japonais, on se voit, c'est japonais. Aïe! Japonais, japonais. Malembe, malembe, quand il y a, quand il y a, ouais. Il y a un peu de pizza. Les grands japonais,